surpris, agréablement surpris. Jésus m'a surpris. Azaboli moi motema nangai alongoli soni Salut très chers téléspectateurs et bienvenue dans notre émission Docteur Kabé. Frappe Makasi pour la maladie Makasi. Ah oui, lui il est professionnel et généraliste dans Moussala Oywapi Azete. Docteur Moussala Salaka et moi ça m'a canalisé sur la batte. Là na kocha tembe à Docteur Kabé. Attends mon wazate parce que kuna na poto ese ningani. Soki poto ba dimiye bongo yo. Zoluka batoma baya ba mona lolenga Docteur Kabé. Alors avant de continuer là directement nous sommes dans Ballon d'Or à Balasari et les Mamoko et on se retrouve tout de suite. Ah tout ça ouais. Comment la maman Sandra a dosé pas Docteur Kabé. Touti kozwa image na yo awa olala ki tomoni yo obanda kokokate ba image yango bato bazotala mais awa wa tomoni oza kovanda masolo eza ndenge nini. Yana yaki awa na cas ya maladie ya cancer et utérus. Ba opéra depuis mois de mai année passée. Mais après opération na soit traitement de chimiothérapie. Mais ça n'est que ça réussite na komi ko saigner ba makila en tout cas na komaki vraiment à l'agonie. Dès que ça là babi to ya pas Docteur Kabé. Dès que ya ka premier jour akutanga pal na meli bakisa makila na zonginda kuna kisa pesa ngaka premier jour apesa ngaka pa ba douleur ali communion so zaki nango premier jour kana kisi moko apesa ngaka ofandela na lala kipombi tina ndepe na zo continuer kozwa kisi na ye nde lelo na lobi pe na fandi na beti lisolo na se mama bate bele bazondima te bazomona ngo bafanti ndengo tandami na se tala image yango ndengo tandami na se bato bazo comprendre te mais lelo ozoseka boye est-ce que eza film to eza penza makambo sulu eza film te la moko edoso pe kana ndota la télévision te mbeka to anda pe kondima te donc so mora balesa bato mbongo netinga ana moyo mutapesinga mbongo bato bayebinga o bamonaki ngai nanje bamoninga lelo baokamona simbongo mutute ko c'est kotandama na se otandami peneza ya solo pe na yo nde mutolali wana obanda kokotambola te to ndenge nini yango to comprendre obie oyoka nde pongi otandami kana se nalonga monga fula depuis côté en vrac makolongulu ti awa na taxi balwa taxi en tout cas lelo et na fandi na zoloba nazaki mais en tout cas non na mesana on a loba boete mbala liboso dans nazo kosa to ne inventer témoignage à mutu moko te yangai. Oui, merci Nabalandi na biso o baloze la émission na biso Docteur Kabé. Bino mo bomona ba démonstration oyo ezoleka. Boti ko la témoignage ngai moko na koloba te. Il est là. Ça n'a pas ça yemoko apoloba. Yomoko ko se retrouver psychosawa. Docteur bonjour. Bonjour les journalistes. Bonjour Zongo Nagaye Masoya Zongo. Je Ballon d'Or. Si ma belle madame. Bonjour monde. Bonjour Sentir. C'est le temps de dire moi Salomon Zamba Salongolo. Zamba Nambuya. Et ça bâton de Moïse. Et il y a pour la guérison totale. Bâton au moment où joie qui banne ya Israélien. Quand ça dit baona Égypte, na Mali, autre mec à la mer rouge. Yangonde et il y a pour bomber la yango sur la zone. Banzete wada. Et ça n'a qu'il y bendete. Yangonde na ebisa kabino. Makambo ya santé, sengeli mpona ke komela banzete bobenga biso. En tant que généraliste professionnel en médecine naturelle, lokola mama wana ndeko na ngai mobali ayaki na problème eteli ya cancer colorectal oyo ya bafisi. Eza azalaki mourate, eza basale grâce. Lokola tata wana ndeko na ngai oyebi ke temple oyo ezalaka yebi te
les accompagner. C'est le temple du roi Salomon, Zambé, Mokilia, Zambé. Le problème est que, bon, on a une ignorance. Ma diabétique, bon, ce qui s'en tumeur cérébrale, le cancer de Moutou. Tout type de tumeur, ce qui s'en ce qui s'en on appelle ce pas de corps, il y a cancer du col utérin, de notre pays, non? Il y a matrice et l'autre, c'est un traitement pour saigner. Cancer du foie, cancer du sang, il y a maquilla. Mais bon, surtout ce qui s'en a. Dans le livre, il y a maquilla, mais tout en bouffant. Il y a un aussi des messages à l'écouter. Tout en écouter. Il y a un message à Bamiyibi. Tout type de tumeur, cancer des seins, cancer des os, cancer de l'anus, des pénis, avec les rénales, bande de corps aux arbres, insuffisance rénale, et ça n'a pas qu'est-ce mais ce qui serait là, nous. Alors, colopathie, l'esclérose en plaques, problème neurologique, les autres coups. Ménésite, puis psoriasis, dans les autres télis, les autres mbama. Hémophile, hémorragie interne. Au point où il y a un peu de la carte, il y a d'autres matériels, il faut ébéler la carte. La carte. Ce qui c'est ça? Sarcoïdose. Par contre, on a le problème est que ça, aujourd'hui, on le dit, on le ici. Pantalon, ils ont un numéro de l'hôtel. Pantalon, on a 42, on commence ce soir. Donc, il y a un zambé. Docteur Gabi, la ligne n'a tout dans le et l'okonini, ils ont ça là que maman Oyo. Atambole na ina ba hôpital ebele azwaki lobi côté mais ayeba na yo ye yo komi kotambola ni les ana simana pour muto na hôpital guérison azute ayeba na yo azute guérison bâton de Moïse yambe c'était babetaki c'était na kati ya mai ya meloche na lobi boye bozaka nda ko ya tambe biso to ko dénoncer pour kotisuka. Tout type de hépatites, vous avez guéri. Tout type de tumeur, cirrhose de fond, gros cœur. Mais moi, je suis au moins, il n'y a pas de autiste, pas d'autisme. Autiste. Moi, je ne sais pas si c'est un peu mais moi, je suis ça. Donc, est-ce que je suis solo? Mais bon, vous avez vu tous les autres là. Ce que vous avez l'autre mais mon nez, on a la boca d'ailleurs. Alors que ça drapeau et la boca d'ailleurs. Oui. Télévision et ça radio T. Beaucoup d'éléments me voient qu'il y a la télévision, la radio. Alors et l'on est le bac comment on a compris. Ma diabétique, posant des cicanines. Alors que ma casse de votre témoignage. La médecine naturelle ou bien médecine à Bakopoya. En tant que généraliste professionnel en médecine naturelle, ce qui témoignage exact est à l'hôpital. Pourquoi tu as dit maison? Est-ce que ma sous papa? Non. Est-ce que ma sous les aïeux? Les autres nous ont dit que tu as dit D'abord, du roi Salomon Zamba, Salomon Bolou. Et ça là-bas. Et ça là-bas, tout, parce que la stratégie n'a pas été ébélée, la Coco Sakaba. On benga Gaba, on fout à Kabambo, on va témoigner. Abana Koloba, oh, dit que ça lui soit, ça l'a dit, bon, ça lui dit, c'est le seul. Est-ce que Bato Oyo, Luki, Bako va témoigner, ou bien, et ça Bato Oyo, Biki maladie, et Bakomo va témoigner. Je vois ma famille, il y a une os, il y a une bosse, il y a une banane. Je vois pas, il y a un pas. Thomas, il y a un Konangai, okopesa mutu mbongo combien? Est-ce que mutu a dénoncé et l'autre moko a évité? Pour la publicité, vraiment, tout le présent est abonné.
toujours dénoncer eloko ezokoka te moto atamboli amoni eloko yango to omoni bandeko baza ke neti mwana oyo ya mwasi wana boyokana maloba na ye tala na noma wana nyonso mwana ya mwasi alobi ke nasali des années na problème te ya estomac ezala de dire na kati ya estomac baesi wana ebungo po to etikali elo mosususikana chaleur nzoto mobimba alataka basenge c'est ça opesa raison etala eza bazasala grâce neti mama wana aza mwasi ya miyane te estce akoki kondima po apesa esa papa bato mosusu omoni neti bato oyo omoni bato batie nani batie mosaiki wana balobi boye papa na ngai ndenge toza boye toza na bakolo mosusu ya bafoye mosusu mais tolingi todénonce message omo biso ntango ya moke enoke mais toyebisa bato baza na ignorance lokola biso toyebaki na biso pe te mais makambo eza ya solo mais oyo bomoni batie mozaiki te balobi biso papa biso toza polele ntango yango eyakaki nani oyebomanga elokola esimbi te tokosala ndeni ale tokodénonce bandeko mosusu base retrouve neti miyo mwana bana ebele ya basi baza na kometele ya stérilité stérilité pour monde be secondaire mosa kozala boti bana mibale moko naye kozongaki moneti ya bamion lokola mwana mobali wana alobi boye hernie discale koma panga na kotere mobongo ndeko na ngai na atake naza ingénieur naza architecte ndeko na ngai nazwaka misala me nazalaka mosala wana yango mpe te andimi po atelemela grand maison ye wana apesi bato conseil koma yo okende nzete te okende mai te baboti yo lelo soki otuni ye oza mwana ya combien oyo naza mwana ya 60 ntango na 60 wana ntango okutaki mai te okutaki banzete te ekoma pa yo okotraine biloko okutaki na moto oza ndoki tabulini wasalamazabasanongolo zambe nanguya mokili ya zambe ezokontinuwe nene ngai na lobi bozo biloko nakuti na mokili oyo eza basali grâce lokola banzete lokola bato ezopesa bato bazomela wana motu moko te akende kotelema ya biloko wana te yo oza na mo adire te merci basali ya nzambe lik lokola lik mobimba eza nini lik mobimba eza mpona guérison mais nzambe yebo azalaki na ntango yango mpona koloba eloko yo mo motu te sona telemana me mpona pesa lik mobimba eza mpona guérison koma yo moko za pasteur yo moko prophète oza évangéliste mokili ya nzambe merci mokili ya nzambe mokili oyo wapi nzambe akela banzete na nzela ya nzete Dr Kabe zomelisa bato ape bazozwa lobiko alors nazosenga na régi baba nasali biso elema moko oyo tokomi kobusana na suka nayawa mpo naya kozwa traitement nazolobaka mpasi mingi na donc banodile ezalaki nanga na kati ya nzoto donc edire mwa likolo ebele ezosalanga mpasi makasi ezosalanga badouleur na kati ya kolone mpasi mpenza makasi mpenza na bambuma ya solo siko ntongo okomi awa epa Dr Kabe ayebi biso yoki eza nini alobi nanga kaka ke nazwa kisi nakoyoka malamu alors apesi ngai mpe traitement kaka ngonga oyo alese meme nayoki mpe awawa epa Dr Kabe osali mikolo boni lelo kaka nde na ye lelo kaka mama nazwi traitement apesi ngai nayoki soulagement na nerf sciatique naye nde lelo ngai na ye lelo nayebi ye te ye mpe ayebi ngai te donc ngai na ye nde komika nde mobiko ya solo bino awa bon eloko ememi biso awa ezalaki santé vraiment ederangeaki papa
tosali diagnostic ezalaki approprié mpona dérangement ya santé ya papa batrouvaki papa na problème ya prostate na déjà dans 95%. toyaki awa na temple ya roi Salomo ayambi biso dose ya liboso tozwaki déjà eleki bien lelo toye tocontinue dose ngai mpe na ye na canal ya moninga na ngai oyo roi Salomo atataka cancer ya prostate nde na ye na papa na ngai awa. Papa azalaki nano ndenge nini na eta nini mpo yo opesa maloba lelo? Papa azalaki na complication ya kosuba eza lisu normalité. Deux, yaki même kopesa ye oyo tobengaka que dirais-je douleur na bas ventre en plus yaki koaffecte même lokolo yaki koaffecte même lokolo ekomaki lisusu vraiment na marche nango normal te bafe wana nde toyaki na cliché na biso échographie. So tamboye awa par rapport à bamakambo nyonso lobby papa azalaki nango témoignage ozopesa yango par rapport ya quoi papa melikisi eloko moko esalemeli ye biloko wana ekei échange bien ndeni na subi bien ou bien ndeni na comprendre te na 24 heures ya pamba baefe oyo tomoni na ndenge papa aza ndimaki te lelo ana kotambola na papa nalomaleki ngabwa kuna ti awa akosubala nzela akosala bemia toye tomati bamoto toye ti a tokomi banda lobi eleki bien mpo ya liboso elekaki kaka na centre awa seke maloba ozoloba eza mbongo bapesi yo te oloba ngai baopesanga mbongo te bapesanga mbongo te po eza dese moninga na ngai moko ayaki awa azwa soin awa leka na émission lokola ngai nazoleka komboni na kotanga kara toza wapi kara monsieur Mbui Samuel Mwamba toza wapi justement tozali na cabinet ya docteur Kabe. Oui, nini oye kosala awa epa docteur Kabe? Oui, ozali deuxième fois nanga na ya awa. Première fois nayaki parce que moi senga banda kobela ezali cancer ya gorge. Vu d'information parce que makambo malamu sango ekendaka mpe mosika bainformation bapesaki biso information tolukaka docteur Kabe ye azali sans frontière ye azali tout terrain azali réserve de la République azali comme un don dédié pour la République mokolo liboso tokotaki awa ayambaki biso malamu tosololaki na ye le même jour tokoti na consultation et puis aservir biso bakisi alors moi c'est un problème il y a un cancer de gorge banda kotongisa makasi vraiment la vie bakisi oyo docteur a pesaki en tout cas amélioration et puis changement et puis non likambo babomba ngo te likambo malamu babomba ngo te yango naye kotémoigner apesi nzambe merci parce que apesaki biso docteur Kabe aza réserve de la République azali un don de Dieu pour la République ya solo malamu boto kobomba ngo te il faut pe to témoigner bamosusu mpe bazobela puisque ya maladie ya cancer de gorge puisque ya maladie oza incurable nzela ezaka moko et pas docteur Kabe. C'est ça ma témoignage. Papa, nani maladie yango et pas moi sina yo ça qui mikolo boni. Ça fait du temps. Zumata mbele penza. Ya solo. Et là on sala ndenge nini? Pasi na mungongo bien ndenge nini? Anda olia bien tout ndenge nini? Expliquez na ba pas. Non, c'est qui passé ba sur mon toza na souffrance na gorge. C'est-à-dire non sur la biso koloba na biso, les autres dépendent de la gorge. Kolia na biso komela na biso, les autres dépendent de la gorge. Alors ceux qui gorge fait les a rongé, c'est-à-dire vie non mobile, les a rongé. La machine montée puis n'a possible ma pamute. Na lobi abanda qui collait, abanda qui commelate. Même ici il prend en valango c'était un problème. Maintenant que il pas docteur Kabe, tout solo il a examiné, à comprendre qui s'est appelé ça qui. Nous n'avons pas consommé qui c'est donc ça qui instantanément. Bien sûr. Donc au changement côté, amélioration côté, en tout cas les camarades vont bombarder. Siko papa, bate belé bandima te makamde bo pesa ngo boye pour façon zo lobela o lobana assurance mo boye. On dirait mutu mo ba pesi mbongo apesa maloba. Bon, eza kaka maloba sous qualité. Ezali yo moni femme samaritaine na Bible. Tant akutana kina Jésus.
makambo akuta na Jésus banda botama na akuta na prophète mosusu te. Alors et ça là qui femme samaritaine atika krish po azela na ngwa kwa ki yango akiko solo na ba mosusu ako bete ya bango lisolo po ba ba edele. Est-ce que Jésus qui s'appelle ça qui femme samaritaine bon? Ça par rapport à aux femmes samaritaines à mon qui pas Jésus-Christ. Donc docteur Kabe aza lokola Jésus-Christ nga aza lokola femme samaritaine. Namoni o eza malamu namoni on va betenga masolo te moi-même j'ai vécu ça. Alors na ebi que tu peux pas souffrir mon cas. Si vous docteur Kabe on peut ça mbongo il faut prendre comme $1 million vous êtes sur un toit immeuble. Si vous mbongo ni na on peut ça non après nga mbongo te nga moko na moni mon wana est révolté ngai et puis nga pe sous confiance pour pas na lobe ya docteur Kabe. Ça va papa parce que message ne peut pas ça ba tembe o bandima ka te wana. Journaliste ma question nous a inspiré. Les autres s'appellent que les Nzambe vous appelez Mutamaye. Ma question non est très profonde. C'est-à-dire bato tembe bakozanga te depuis na temps Nzambe na temps Jésus bato pe tembe bazanga te bazala kaka mais tembe pe koyaka le bato tembe bakozanga te parce que son tembe zate mo sa musala bien zate il faut tembe zala pour o mata sous dimension Nzambe o mata sous dimension makasi donc bato tembe nazo pe ça bango conseil et que bon dimaka pe bato nini kanini oyo memi oyo pa docteur Kabe kai malade ya subali malade ya subali ngale malade ya subali oyo wana baba ke batwatika mote ya solo papa sikoyo tango ye awa et pas docteur Kabe nini sale melio ko to moni oza awa toujours tout no ba question to comprendre ni sale melio tango ko non effectivement que ça nous ngai docteur Kabe a consulté ngai a tout ngai l'expliquer à ça il y a une consultation on a vendu après quelques temps bengi a fait une crise d'amine vraiment vraiment à tout moment embêté la maladie à tout moment il faut que nous se soulager il faut que nous se soulager oui quand a lobby après c'est un verre ou à qui se va la mélie vraiment la zikimia ya solo papa na journée moko kaka bon ça pour notre ligne na ye pour na ça la publicité Kabe to na ye pour ngana soko na za malade parce que oyebi bande ko ebele bandimaka te ke makambo ba pesa na TV za kamambo solo bakanisa ke za mbongo ba pesi maloba pona ba pesa maloba donc oyebi te bon ni docteur Kabe pour ça ngana malade bon ngana olu galubi ko na ngai bon docteur Kabe pesi ngombo pour ça ay ba tebele ba chaka temba bandimaka na bango te wana ba suba ba chaka temba pona ni ngana na journée moko yebo e donc bimaka lokwa ba commentaire moko ba ba sala ya commentaire la tango li bisike belo bino ko ba sango ba ba télévision et bile donc il va tango li la place bele na juste une solution ya solo siko message nini o kopesa na ba tata ebele o bazali kolanda yo o bazali na même problème ba vani na mo ba tambola baza bisika kokende oyo aza na bato ya yoka aza bato ya yoka ayoki oyo aza kotema bondimandimi oyo alingi amona ye komona Kabe kombo na ngai papi boy tout ça nazali na commune ya Makala mais awa tozali na commune ya Kisasa place oyo ngai nazali kolanda traitement awa epaye ya docteur Kabe. Oui, ndeko papi, tout le monde yo awa et pas docteur Kabe nini précisément ememi yo awa. Nazalaki so ozomona nga nazalaki tombé victime na malade. Malade nazali kobela ezali arthrose. Arthrose oyo nga nazali kobela ezaki ngai na côté gauche. Alors nakutanaki na minganga par rapport ya douleur na souffrance oyo nazalaki nango. Ba minganga ba recommandaki nga nakende na radio. Alors à travers la radio nde bozo komona babiloko oyo ezali ya monoko te mosusu pe ya ngulu oyo ezali réponse ya résultat oyo ngai nakendaki kosala examen batindi ngai na clinique campus mpona opération na lokolo ya gauche. Et c'est une opération et coûte $2500.
eloko oyo banga batianga na kati ya lokolo bango mo babengi yango prothèse. Prothèse ezo coûter $4500. Alors nyonso ye kototalize ngai $7000. Je vous dis bandeko na ngai ba congolais na zongi na ndao na madame na ngai na tuni na nzambe papa musala ninga na sala ka ya malunga oyo nga na kozula $7000 nga komobola koyo monga ya mbunzimbu na kozwa yango wapi nzambe alalaka te nalandi Dr Kabe na sensation nalandi makambo azoloba etouche motema na ngai nde na ye nakutani na Dr Kabe far ntango nakomi pa Dr Kabe na explike ye kaka deke na explike ye apesi nga kombo ya malade bandeko na ngai je vous dis ke ngai ndeko na bino na souffrir douleur navandaka ya kolala navandaka na kiti te nazalaka ya kolala tout le temps ya kolala natelemaka te natambolaka te miku eliami kotelema yanga mouvement nyonso naosala ezokosala douleur pasi c'est que photo oyo olakisi biso eza nde miku eliami donc pasi wana siko esalaka pasi na kati ya bassin na ngai lokolo place ekotaka na bassin boîte wana miku watu eliami. Alors tant nakutana Dr Kabe na expliqué ayebisinga bi papa nazoswanya yango eloko oyo esalaki nga somo ayebisinga bi nazoswanya pendant 2 semaines ozwa guérison. Natali place na uti oyo baopere nga avec $7000 papa yo moto vana na ndako oyo ozolanda ngai oyo nga ndekolo na wapesa témoignage na mikumba ya maladi ozala yango papa kovanda te esengo na ngai eza omoni moto oyo abiki moto oyo azwi guérison moto oyo nzambe avisite atie loboko apamboli c'est-à-dire azalaka na esengo nalobaki dès le début ke na ye awa makambo nazoloba eza mpona bien privé ya moto moko songolo pakala te mais ezali mpona santé na ngai lokola nga nabiki na bokono oyo na ngai na dépassé $7000 mais avec chez Dr Kabe un peu d'argent. Papa mamni ozoloba olobi obiki okobiki elaksini papa mikuwa na nga nyonso eliami sikoyo okomosala nini okomotambola nazokotambola nazongeli papa moi azuze na ingénieur nakozala corrompu na mbongo moko boye te mpo ekosala ngai eloko te telema nanu to comprendre te yo olobi telema nanu olakisa biso soki ya solo mpenza papa nde naza koto awa lokolo na ngai ya gauche oyo ozomona oyo nyonso eliami na kati basengi ngai opération awa bakotisa ngai prothèse na kati mpo mokuwa eliami nde natelami ebanda komema ngati nabanda kosala tomona likolo totala papa nasala zongo ya kotelema somona nasala zongo ya kotelema ya solo nga nasala zongo ya kotelema masolongo ya serie vandelaka sase nasala zongo ya kolala nasala zongo ya kotelema parce que nayaki na impossibilité ya kosala mouvement nyonso voire même kogunzama ngai précisément message na ngai ezaki moto ya tembe ebongi amona lokola ngai mpe namonaki soki babimisaka ngai na kanape te natala télévision tala Dr Kabe peut-être mbela ngai nazokisa bino motu se echovaki mpo place akozwa $7000 eza te kobomba bokono na ndako te papa mama yaka mbango toza na Kabamba sur croisement Bukasa epa nani epa Dr Kabe bon eloko ememaki nga awa na banda kobela na banda ka douleur na sere ya libumu nanga e na moni docteur alexinga na eko balobi o naza na kiste mpe na mio mais eloko ya grave ezali ke kiste mosusu ezalaki na ndenge ya libanda mosusu na kati ya ovile aleki na eko balobi o foleka na opération mpona bakiste oyo eza na ovile wana moyen ya kosala mosala mosusu eza te kaka opération mpo balongola yango cancer na nga alobi te okoleka na lipaso tokomona no epa docteur Kabe tokomi awa
tolakisi résultat ya eko esika tokendaki na hôpital ya monene atali ayebisingaki eza likambo mokie epa na nga awa bakokisha ombeli te ekosila namonaka neti baje mpo ye moko alobaki ke yaka sukisa osukisa nga mpe nasukisa yo toyebisaki na crainte na nga toyebisaki ke yo olobaki ke osukisa biso mpe tosukisa yo biso mpe toye kosukisa na maladi oyo alobi kotambo na combien tosololi première traitement nazwaki quand même nalalaki bien badouleur wana esilaki banyam wana ye nazosala salite ebisa oyo kontrolaka yango ye nazosala salite nazotala yango vraiment ezobima neti bamisuni neti basingasingasingasinga pembe après 2 jours awa bamisuni moko ya mosusu bulu moko ya pembe eza neti forme apante ya mikate ebimi nga na baregle na nga na reglaki après mpe na bamisuni mosusu ebimi nga na sentir place ovile evimbaki wana nakomofina yango vraiment mama makambo ozoloba eza ya solo to eza lisolo mutu mosusu ozobeta eza makambo ya solo soki ezalaki biloko moko boye yake namemaka yango ata awa mpo epa na ngai eza mosika naboye komema bande génique wana awa naboye komema yango awa mais nazoba makambo ya solo bulu moko ya pembe ebimi neti forme apate nazopanza yango eza neti forme apate ya mikate ya solo bulu mosusu ya misuni nazopanza yango boye bato ebele baondima makambo oloba te mama bakokanisa bapesi yo mbongo mpo opesa témoignage bon eza makambo ya lokuta te oyo nakendaki bakangaki bamaladi yango nakendaki hôpital ya monene bakangaki bamaladi yango makambo ya lokuta te me na kati ya kozwa traitement nde nazozwa traitement namoni babiloko wana ebimi douleur nazoyoka yango lisusu te eza biloko nafunde te nakendaki hôpital confirme ke bamaladi wana ezali nde basengaki nga opération nabi te nakoleka na opération te sikoyo banda babiloko wana ebimi yo na kati sikoyo ozoyoka ndeni par rapport a ndenge ozalaki liboso nzoto na yo moko ozoyoka ndenge awa na banda tuta pondu te nakomo tuta pondu na moko ya solo ki mpe komema mpe kantine ya mai ya 20 litres nga moko na banda olala kotya libumu na se te nakomo olala kotya mpe libumu na se en plus mpe nakomi olia mingi oyo ebimaki ya ovile wana ekangaki na règle kolekanaka na mbeli eza malamu te libumu ya mwasi nyonso bapasolaka eza malamu te bakisi na biso nzambe akela banzete oyo mpo esunga biso na sante na biso kolia mpe kobikisa biso na bamaladi oyo kobanda kobota na nzoto baya mpe awa epa docteur kabe bakozala desu te na te moninga awa eza bamion donc na basaignement donc saignement ekatana te basaignaka kaka makila ebele ndenako changer bacompers balebele donc makila ezokatana te esali yo bongo basanza boni to mpe bambula boni c'est depuis 2004 depuis 2004 bon 2004 obombi maladi na nzoto boye mama otambolaka te omeka kozwa batraitement te nde natambola na bahopito meme ya biso moko ya bamisala babai balongana matrisi me namonaki me changement mpe ezalaki kaka ebatika kopesa matrisi te balongaka matrisi me nde namonaki ya solo siko ntango oyepa docteur kabe nini esalemi yo nde nayepa docteur kabe bapesinga kisi na vandi 3 fois makili ekataki notikaki ka mwa mai bandoko bima mokie nde bayebisinga na vandi ya sukisi pour 3 jours encore ntango na vandi nango sikoyo makili ekati ni mai ni eloko makambo ozoloba eske makambo ozoloba eza solo mama depuis 2004 na mikolo osali na mikolo boni epa docteur kabe bakisi yango ozwi yango mikolo boni pendant 6 jours kaka pamba mama maladi omani nango depuis 2004 nti lelo olobi mai ekati bamakila banini nde nakoseye ta somo na pendant 1 mois de makila ekatana na te mais sikoyo ekati kaka dans 6 jours ozoloba wana oh mama mais bato ebele baondima makambo wana te bon nga mo naza témoignage naza mpe na video na ngai yango oyo nayesi kozwa kisi
témoignage. On avait dit qu'on était pour la monnaie qui est en déplacement. Il y a seulement maman. Si le message nous coupe ça na maman et belé au batambola au pe bazarana tembe makasi ba mbleka na ba opération malade les autres alaka kama kinezo bima ezo bima. Message nous coupe ça na bango par rapport à expérience au mucho ou vivre pas docteur. Bon, un message na coupe ça bango pour nga poto na yaki na zaki na doute. Azaki na za ondi maté. Est-ce que on koka? Mon message na coupe ça mon kaba ya ibile. En tout cas vraiment solution pour nga mon pour dans témoignage. Kombo na ngai lolite to a to ana kabamba naki pas doté kabe bon affaire nino sala kanai en tout cas na équipe doté kabe na laki na maladi na likolo mbaso bana otungisanga makasi en tout cas mbaso etungisi ngai esali 600 na likolo elinga mbongo ebele donc mbongo na ndeni no tambolaka to mbongo ndenge nino c'est le dépense ndena pendant que na ba hôpital ba mbongo na BBC elenga mbongo ebele famille nga presque mbongo ebele panga mona na obimisa te me bandiko eliaki bango pena mbongo ebele mais ti tango toyekolanda témoignage ya docteur Kabe à partir écran toye na kabamba et pas docteur Kabe na expliquer docteur Kabe comme ça docteur Kabe a juste soin na ngai en tout cas pas et ça là il parle mata 2 mois et ça là il parle mata 2 mois de solution mon ya solo oui siko okomi ndenge nini pota ekao ki ou bien ekao ki pena nyonso pende sili papa tika na makambolo bana oui merci na balandi na biso oti kolanda témoignage docteur Kabe namona na mokili oyo ba docteur mosusu azalaka mpe soki mwa kambo elekeli makasi akaki mpe kosenga ata intervention epa docteur mo boye ye abengi baningana na poto bapesi ye mwa ide mo boye mpona atraite mwa ka songolo nazotuna ntango bayele esukaka ye estce ozalaka ata na bakoko na yo moko boye na mboka quelque part kote balukelaka yo mpe banzete to mpe bamatiti moko boye oyo basalisaka yo kengoke epesa bato ntango bayele nasoka mokili ya nzambe c'est le temple du roi Salomon nzambe a Salomon bâton de Moïse eza banzete ndeko na ngai soki mayele na ngai esuki boye oyoki malobi ya révélation alobi boye mokili ya nzambe ou bien temple du roi Salomon eza koloba boye soki mayele ya bato esuki neti ya maison soki esuki kana sini pipa ya nzambe nasengaka epa ya nzambe nde mokolo makambo ceinture ya suka tapi rouge nabelelaka nzambe soki makambo ekomi makasi nakotelema boye nzambe nabuya nzambe nabeli bwango esili soki nabeleli wana nakomona ye wana moto eza suka wana komukomona ngai na nzambe ngai biso kakaza okoleza ntango wasolomo esika ya bwanya monaki te salomo bapesaki bana mibali oyo ayebaka ya mini efode toka bwana nakoma pa oyo azali po toka bwana mwana oyo oyo alobi te mwana oyo olebaki toka bwana na ye na mwana nawe azobopesa ye na mwana est-ce que omoni ke nzambe ye moko baloko descendre na terre bakabwana mwana wana te lokola eza bongo nzanteke wasala tabili wasala maza mokili oyo nzambe eseke ezala maza ezamba pambona ye merci balandi na biso bisika mayele ya moto esukaka ya nzambe nde ebanda docteur atiaka toujours nzambe liboso na bamaladi nyonso oyo moto azoya nango avant docteur kosala mosala nyonso atiaka nde nzambe liboso docteur liloba nini ya suka oyo koyebisa bato ya suka eza moko naza répondre monde oyo eza numéro 1 001 monde nalobi boye esika mayele na yo esuki bisika songolo pakaloke consulte bayebi soki maladi oyo eza na guérison te lokola bandeko na yo oyo
batamboli eloko eza te mosusu balongoli bango bapatrice ebwaka oyo nyonso tu mosusu ye wana kato oza prese mpona motele ya diabete eloko eza te amelamela traitement ya vie eloko eza te mais zamba répondre ye eloko eza te bokwaka ezamba se en tant que drapeau napesi monde mboti mioni na ngai nanda ceinture ya tapis rouge oya bâton de Moïse apesi bino mboti monde entier temple ezali na ekolo te motu nyonso aza ndeko na ngai kozala ata motu ya mpembe opesa mpe adresse yekema bato balanda adresse ya grande maison siège international ezala ya brazzaville eza wana bagdad na brazzaville maison apesi bino mbote na braza tozala rue dispensaire numéro 92 photo référence contre la baisse entre la ville de France à côté de la bibliothèque au côté de la grande maison na mboka oyo ya ngai direction internationale toza na kabamba numéro 59 croisement bokasi kabala et puis référence eza la station en diagonale de la station la station eza kuna puisque eza oye voilà merci balandela biso nyonso ya émission frappe makasi papa moko ya loteka betemple de basalomo balingi kopesi biso temps ya kolanda émission na biso ayebi ke numéro na biso yango wana eza affiché na baposte téléviseur na bino benga loteka be ye moko koyamba yo benga batan nyonso oza disponible loteka nga koyamba yo alors okosala te émission na biso eza ti na YouTube tape seulement loteka be tv page Facebook loteka be bosala te kopartage balien partout nazopesa ballon d'or mbote napesa master bafamille nyonso mobimba baza na bureau ya temple du roi Salomon nazopesa bino mbote ebike kombo nanga boyebika bien moi je m'appelle un serviteur Joël Chimbongo bike soki yesu azongi lelo te ebike koloboya tokutana lisusu otika zambela lola apambola bino au revoir Nanga, yamana ngai